Shalom, shalom, ba mama, to pesi bino lisusu ba mbote, bisika nyonso tu bozwami na émission na biso to lobi, on l'appellera femme, oh, ezalaka représentée par maman Bena. La fois passée, tout l'andaki émission na biso te, on l'appellera femme, suite il y a connexion internet, mais beaucoup limbisa, na kati na musala, oh, to kuta na kamba circonstance, donc opportunité pesa mie biso lisusu lelo, pour na koeba ko partager na ba maman nyonso oyo bolandaka biso na Sentinelle TV1 na émission na biso tolobi on l'appellera femme. Alors on l'appellera femme ezali émission moko socio culturelle éducative. Toyaka pona ko éduquer ba maman, toyaka pona ko pesa ba conseil, toyaka na mo ba sujet ebele o tolobelaka. Alors ba maman na ngai vendredi à lelo quand mosusu bo kolanda ngo ngonga to ngonga nyonso ko kolanda ya solo vraiment ba mama na yaka toujours kolendisa bino ngonga o tozokende nango eza ngonga moko ya mabe ngonga moko ya molili. Bible makambo nyonso bandai kolobela biso ezokende maleme mpona kokokisama. Liloba na Nzambe ekosaka te. Biso bato tobosanaka mbangu, tobosanaka noki. Mais liloba na Nzambe meme mutu soko alaki yo akokosa, mais oyo Nzambe alobi ekokozwa 2 ans, 3 ans, soko oza fidèle. Yebango ke ekokokisama parce que Nzambe aza mutu te pona kokosa oyo alobi yango wana azosala. Asalaki mokili na liloba na ye, alobaki mokili esalama, mokili esalamaki, mutu asalamaki. Alors ba mama nanga na banzi quelques moba vidéo ba reportage botaki kolanda wana peut-être tokobongisango na ba cameraman pona kolobela attitude ya bandeko basi oyo baza ko jouer ba rôle ya mabe ko bebisa ba foyer ebele ya ba journaliste o ba bengami na ba kombo ba journaliste to pe ba présentatrice ba koti na musala wana na ba site internet na ba social media partout bazo sala ngo po balingi musala wana te mais bazo sala ngo na ndenge ya ba stratégie ebele ba ye ko sala pona kindumba ebele ba ye ko luka mabala ebele do mutu na mutu aza na bit na ye oyo aye ko salela. Nzoka nde toyebi média tope journaliste ou présentatrice azali mutu oyo ayaka pona ko éduquer, ayaka pona ko éduquer communauté mokili mobimba. Yango balobaka esengeli tango bengami oza leader esengeli ozala exemplaire. Ozomona mais bato ebele bazoluka ko apparaître. Nga naza journaliste ya mwasi nazosala musala bombitu mingi na obeta sete pona biso basi on balobi ke éduquer une femme c'est éduquer la nation. Mwasi azoko jouer rôle lisusu ya malamu te parce que ce total na ba social media bato ebele bazoko jouer ba rôle kuna eza biso bana basi eza basi mais omona basi wana bazoko porter quelque chose ya bien te bazomema kaka biloko ya bololo ya ba désordre tala tozana ba problème ya mboka esengeli bapanza sango na ndenge esengeli mais ozomona bango ke bazosala musala ndenge esengeli te parce que bayebi eloko nini oyo bazosala te pe bayebi musala ngo biti nango to pe objectif eza nini te. Alors vraiment tozosenga soko ozali présentatrice ozali journaliste zonga na classe tokende mpona basien oyo basala musala wana na ba RTNC wapepai mpona kozwa formation balakisa yo biti ya tope objectif ya présentatrice tope journaliste eza nini na kata musala oyo toza kosala. Journaliste tope présentatrice azali moko oyo sengeli amema aya ko mema sango moko ya malamu koya ko contribuer na un plus na vie ya bato eza na bato mosusu azaki na moral moko down ba problème eleki mais à travers émission na yo epesi quelque chose mais toza na ba mingi babenga baza na ba esprit ya serpent omona na maloba soki azoloba ozomona mama loba azoloba nzoka ye moko na kati asalelaka yango te mpe aza koapparaître makambo oyo azoloba te o eza mabe makasi ebongaka makambo oyo ozoloba osalela yango mpe ndenge moko lelo mpe na kati ya baeglise tozomona makambo wana meme bandeko basi ebele tellement ke social media mutu akokontrole yango aza te mutu nyonso to alingi fasala video mutu nyonso to esengeli aloba so akata na telefone na ye azwi ma image soki azala donc partout. Alors, ekozala malamu na émission na biso on l'appellera femme na Sentinelle TV1 maman ma soeur ndeko mwasi soko ozolandanga ntango ozosala quelque chose luka ozala exemplaire elateli na yo elobeli na yo
olobaka po ezobima na monoko te mais ebima na kati ya motema na oyebi ke ta mwasi moko soki akolanda yo vie na ye kochange ekozala malamu. Alors yango tozosenga mpe na bandeko na biso basi mosusu na mitunaka eske eza na bato basalaki ndumba te, basi oyo ya solo basalaki ndumba wana mais lelo oyo babongoli mitema. Toza na posa na bino bamama wana oyo bosalaki ndumba bomonaki efuta te, bomeka koteya mpe bandeko na biso mosusu ya basi oyo bazomonaki ekindumba bazokontinue kosala yango, kozwa bamaladi, kopesa bandeko mibali, kopanza partout, bazokanisaki yango eza vie. Oyo eza vie te. Nga nayebi ata mwasi moko te asalaki ndumba asomba bamapango na kindumba bazosala. Bato tu oyo nayeba oyo basala kindumba balela kaka na kindumba na nga nasala eloko te, na kindumba na nga nasomba ta lupango te, na kindumba do mbongo ya kindumba esalaka eloko moko te, eza lokola mbongo ya moyeke. Alors toza na posa na bino ba femme servante oyo bosalaka vie ya kindumba, bomeka koteya bandeko na biso basi vie ya kindumba eloko nini eza koporte, eloko nini na futur esalaka nini. Po lelo bolandaki ndeko na biso moko ya mwasi reportage moko yote kosalama abengani mwasi ya pasteur. Mwasi ya pasteur papi nasi asalaka na Congo mikili. Alors mwasi ya pasteur abalaki epe babotaki na Kinshasa et mwana mwasi wana akomaki kojouer aza na ndako ya libala ya mobali na ye pasteur papi na Kinshasa. En même temps azwi lisusu mobali lisusu na Londres, azokosa mobali wana ke ngai to divorcana mobali oyo toza awa. Et mobali wana pe andimaki bolandaki yango akomi koinvestir sur mwana mwasi wana kotindele bambongo ba $500 bambongo ebele. Et en même temps aza na kati ya ndako ya mobali wana oyo tozobenga pasteur papi. Alors eza soni pe eza mawa lolenge ya bana basi ya boye obengani mwasi ya pasteur. Et bandeko na biso pe mibali ezosala pe pasi pe mawa po biso baparent tomonaka toza na misu musika ntango bazoyebi soki mwana mwasi tozomona aza bien te yo kaka nakobala ye. Alors ntango bozozanga koyoka pe baboti, bozozanga koyoka entourage, alors na futur bozopesa vie na bino masolo, bato babetaka masolo na masolo. Alors ndeko mwasi nasi oyo tozoloba asala abandaki kosala na Congo mikili, lelo yaza na Londres, toza pe kopesa appel bandeko nyonso oyo bokoki kolanda message oyo pasteur papi aza na posa ya mwana na ye. Soki boyebi esika nasi azali parce que baza kolukisa ye mobali oyo akosaki a na poto nasi abwakisi ye ake kokota lisusu libala pa mobali mosusu. Mobali oyo azwaki a akansele deja bamikanda nyonso tu oyo azwaki visa. Alors eza mawa mingi na comportement ya boye yango tozosala appel na bino soki boyebi esika nasi azali pasteur papi aza na posa na contact po bafamile baza awa aza na contact na mwana ye parce que eza kwa banlevaki mwana ye bayaki na mwana ye sans accord ya pasteur papi bakenda même kosinye se mobali mosusu bapesi mbongo po andimake mwana wana aza mwana ye. Donc botala ba mensonge. Alors wana tokangi toyesko kokota na exhortation bamama na nga na on l'appellera femme ndenge na memelaka bino bamama na ngai bandeko basi na ngongo tozokende nango liloba ya Nzambe eza solo. Oyebi ke soki totali na tous les 4 coins ya monde entier makambo ndenge ezokenda mabe komi makasi, mabe komi ebele, bato baza lisusu na motema mawa te. Nga nazalaki dernièrement na Congo ozosati ke mutu po asala mabe ayiba yo abwakela yo mbasu abwakela yo kisi akoyoka yo mawa te meme ndeko na yo. Yango ozomona ekomi ifo kosala attention meme oke kini oke Kinshasa oke wapi sala attention oyo ndeko na nga nda kolambela yo. Donc confiance eza lisusu te. Donc ndeko no meme akoki kosakrifie yo babelle sœur na yo bandeko na yo. Donc tokomi na mwa moko keba yo komona ke non baza ba famille na nga bato yoka pe masolo ba témoignage ndenge lekaka ndeko atieli ndeko ne poison pona motema mabe. Sikoyo mabe wana ekomi lisusu plus na ngongo tozoloba ekomi lisusu plus nyonso tu wana eza nini makomi na Nzambe tozokenda o malembe pona kokokisama Bible elobaki yango abando ya foi ekomi pa na ba pasteur toyebaki bango bakoti na ba occultisme na ba magie. Alors bana basi pe bakoti na bakisi kokota na banganga po kaka alinga mobala bato abebisa libala bato do ba réalité wana eza kokende yango moni na yaka ko porter quelque chose pa na bino mama tolobi ngongo tozokende to bakisa mabondeli mingi omoni kote ya oyo bato ebele bakanga ba verset
même un païen au pagan avoye ça aux Jean 3:16 car Dieu a aimé le monde qu'il a azako récité ango toke na Galate 5 abandi ko réciter ango comme récitation mais vi wana kati na ezate yango zo mona comme le balanzabe comme le la récitation maman na nga nazo ko conseiller yo zala tango nyonso tu na vie ya mabondeli prière elekebele na ndako na yo na foyer na yo na bana na yo na engumba na yo siko zali na mboka na biso Congo ko bondela pona Congo ko bondela pona bana biso ba réalité parce que na ngongo yo na nzela na prière de Nzambe ko révéler Nzambe ayaka komi se révéler na biso ko lakisa biso ce qui est caché o e bombami même futur makambo ezoya Nzambe ko ya ko révéler on a ndoto na vision soko zali tout le temps na présence na ye na mabondeli na nyonso tu wana donc mabe komi mingi masume komi mingi donc muto azoyeba te ke conscience nezosala lisusu te ke likambo nazosala eza mabe par exemple tozwa exemple lokola ndeko mwasi oyo nasi aza mwasi ya pasteur afani na ndako ayebi mpe ke na pasteur tobomi libala te andimi mpe mobali mosusu na poto azosola pe na mobali na pe zotinda mbongo bandeko bomikano ko analyser est-ce que conscience ya muto ezosala est-ce que conscience ya lolenge ya bala basi ezosala siko bala basi ya bongo baza combien na Congo na Amérique na wapi na Canada na Paris na wapi de mutu conscience ezosala lisusu te oh moi ça zali mutu amemaka pimbo moi ça aza mutu amemaka kimia amemaka ba solution mais basi ya lelo eza passé en moment na 2018 oyo mama luka tala baninga nani oyo ko tambula na bango basi banani oyo ko kozala na bango tala baso baza na aspiration ya bien avancement ya mboka ya avancement ya communauté ya avancement ya ko reconstruire ba mabala oyo baby ko aider. Alors yango na bongisa ki un peu verset moko awa na psaume c'est-à-dire Nzambe alingi bato na masumu mais Nzambe alingi lisumu te ndeko na mwasi tala lisumu ozosala eza elengi et puis vie basala on a le kutate balobi la vérité finira toujours par triompher obi vérité ata lelo kosi o umbi obombi après 2 ans 1 année 3 ans 2 semaines vérité ezakateti ebimaraka yango zomona to luka to kima mabe to zonga na makolo na Nzambe ndeko na mwasi Nzambe alingi yo osali vie kindumba 5 ans 10 ans pesa biso témoignage na yo na kindumba yo osali pendant 5 ans osali nini o gagné nini ozui nini pesa biso témoignage na yo donc tu vois que vanité de vanité le monde passera nyonso ekoleka mais liloba na Nzambe ekoleka te na ngonga oyo tozokende nango yango ntango na otanga bible nazotala nga bi oui bible eza solo bible eyebisaki biso lobi il y aura la différence entre ceux qui servent Dieu et ceux qui ne le servent pas. Toko sala na biso, to sala ba aventure, mais na ba mi pepe ozoya. Nzambe kotali sa différence entre banani bazo sala kati na solo na banani bazo sala ete. Tala lelo tozu information na Congo. Épidémie soki ya choléra et yeli susu makasi na Congo. Be épidémie wana eko zale papier na tous les quatre ko ya mboka bana batata tout ça. Si vous avez la vie à prière, parce que la Bible est sur le Bible, bah oh baza kati na bonzambe ni contagieux. Ata ba malade toujours bien on a que contagieuse et bobo. Yo soko za na sema kolona Yesu na yo na ba na Nzambe ko protéger et ko le kalokola mo pepe Nzambe ko epani. Mais ba baza na Nzambe te, baza na vie ya mobulu ya kinumba, mo pepe ne ko yeko zo bango facile. Et qu'on soit pas on a pété. Donc oh bateau belé, épidémie et bango ekei. Oh bateau boy. Yango les seigneurs il se protéger ma soeur ndekonangai moi si tous la na sena makolo na Yesu. Yo oyo za na mikili ya poto Nzamba sali ongolu asali ongolu oluka kabilo ka olia te ya kolata te nyonso ezawana d'ailleurs kutu to bwa ka kabilo ndekonanga moi si siko loko ni ezokanga yo po okanga na Nzambe wana osalela Nzambe wana toujours mon basi mususu ya poto bazakaka bakaleso libanda akoleka na media lokwa tolobi awa ba téléphone ngo koma partout mutu pia ko contrôler azate ye wana mutolu libanda kotoyo mwasi otali mwasi kitoko pembe azongala mais makambo azosala eza ko concorder te que c'est une femme moi ça za mutu ya pudeur moi ça za mutu ya respect moi ça za mutu ya loba kapa pamba te moi ça za mutu asala ka ba challenge pa pamba te moi ça yaka na construction
yango 2010 toza na besoin ya basi wana nga soki déjà na fréquenté yo na moni yo déjà oza rong oza bien te oza ami na nga peut-être na Facebook ou to pe na WhatsApp na cancellé na longoli yo parce que toza niveau moko te parce que basi ebele bazokisa bato soni neti lelo basi bazobenga o nga na mwasi ya pasteur ndeko na nga mwasi obalaki pasteur obomi libala ya ki pasteur okoki kobala esu pasteur oyo tala bosoni mpe basi ya bongo bayoka soni te azozwa mpe bacourage mpe ya koloba yango ozomona bandeko na biso mibali jour mosusu na bandeko kosola na ndeko mo banga alobi eza malamu kobala mwasi oyo aza veuve ke kobala mwasi oyo aza divorcé to mpe kobala mobali oyo aza divorcé parce que mibali oyo badivorsa basi oyo mpe badivorsa eza na baréalité ebele mobali oyo adivorsaki na ye wana mwasi oyo adivorsaki wana oyebi makambo nini alekaki nango te tandis ke mwasi oyo akufela nde mobali aza ne na histoire te parce que akufela mobali mpe akufela mwasi aza peut-être na histoire te parce que akufela mais basi oyo baza badivorce baza na bahistoire toboyi te ya malamu bazali mokie soki toyoki bahistoire baréalité eleka mais baza mokie presque kaka oyo baza tia mututu tokata oyo ya mitu likolo makambo ebele par exemple ndeko mwasi oyo nasi ya Congo mikili oyo azalaki présentatrice oyo asali bosoni oza na ndako ya libala ya un pasteur obengami mpe mama pasteur na yebi te yango moni kombo ya bapasteur esambwe mosala yango mpe eza lisusu elengi te mais biso topesa yango elengi parce que toza na bapreuve oyo toomona nzambe azosalela biso oyo nzambe aza kovisite biso alors zonga na se na makolo na yesu nzambe alingi yo nzambe alingi yo ndeko mwasi alingi nde masumu te oyo ozosala wana kokosa koyiba na baposha mibali kokosa mibali mosusu badouble face nzambe aboyi nde yango mpo lifelo ezali lola mpe ezali meme lelo oyo bandeko bolandi information na Amérique te bamakambo balobaki bakobanda kotia bapisi avozwa mbongo na banke bakotia bapisi wana na elongi na maboko babiloko wana ekomi kocircule deja eza deja makomi na nzambe elobamaki yango nabongisaki awa bokolimbisanga mokie na psaume chapitre 32 lumière mpe ezobeta biso awa donc eza kolobela biso bokoki kotanga yango kaka na psaume chapitre 32 okiti na se vraiment nzambe akosunga o parce que nazomona même pas lumière ezobetanga awa mais nakoki kaka koexplike ndenge makomi yango ndenge elobi heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné, heureux l'homme à qui l'Éternel ne pisse pas l'iniquité. Okitinase, et dans l'esprit desquels il n'y a point de fraude. Molili vraiment lumière bolimbisa, mais botanyango na Psaume chapitre 32 verset 1 okititi na 3 okomonango oyebi awa Psaume de David. Soki tolandi vi ya David azali koleka na basituation apeshaki mpe asumukaki yango moni tozozwa baexemple oyo bible ezobela biso oyebi nzambe soki ata obomaki bato ata lisumu no ekomaki ndenge nini soki ozongeli ye akoefase masumu na yo mpe okomi mutu na sika pa na ye yango ozomona bible ezolobela biso oyebi esengo na mutu oyo nzambe aza kolongola masumu na ye aza kokonte lisumu te kati na ye ndenge moko yo ndeko ndenge oza wana soki kaka omoni ke non nasali vi ya kindumba nazozwa eloko moko te nazwi décision lelo nazongeli nzambe okozala le bienvenu mpa na nzambe okomi kopesa témoignage mpo na baninga mosusu okozala bienvenu mpo na le bienvenu mpo na communauté mpo na bato ebele me lelo ndeko na nga lisumu oyo ozosala wana ozoyoka yango elengi me yeba lisumu ebetaka lisumu efrapaka lisumu eza lokola carré denteur
eza lokola gangrène ekotaka maleme yo somona ke ena china mobali oyo nazokosa boye nazosala boye lisumu ezaka elengi me ntango eyaka kofuta yango ezaka liwa ebandi na liwa ya nzoto apre ekiti na liwa mpenza ya bomoi bake mpenza na mabele bake koenterre yo lisumu bandeko basi ebele baza na motema mawa te aza na maladi ya sida ayebi ke naza na maladi ya sida me akomi kotransmettre yango mpona bandeko ebele sikoyo toloba neti ndeko mwasi oyo mwasi ya pasteur aza na pasteur na ndako abimaka mpe sikoyo na mibali mosusu sikoyo bomona oyo pasteur azwi sida oyo pasteur asambelaka nzoka eza na barealité makambo ebele oyo ezosalama me nzambe ayebisi biso awa boke esengo na mutu oyo aza kotambola na lokuta te na fraude te nde lolenge bato wana nzambe aza kosepela na molimo na bango bato oyo nzambe oye na mabe na yo me ye apardone yo alimbisi yo nzambe akontaka mabe na biso te ata osalaki ndenge nini yango na vendredi ya lelo ma soeur nalingi koyebisa yo zongela nzambe bacirconstance oyo tozokutana nango ekweso na libulu te oyo mobali atiki nga na bana oyo nalukaka mobali oyo na poto malili moto akoyedenga kotielanga courant aza te na poto awa mwasi mobali azalaka te biso nyonso toyekolaka ifo koyekola kotia courant so mobali aza te otie yo donc ilfo koyekola mpo bana misala ozwa mwana mosala ofuta ye combien na poto yango na poto yekola nyonso soko oyebi koyekola nyonso te oke kozwa motu mosusu azanga ntina oyo na Kinshasa aza mwana mosala akoki kozwa mwana mosala me mpo kaka oyebi kotia courant te oyebi kopelisa télévision te okoki kozwa ye mpo asalelako babiloko wana na poto non ma soeur oza mutu na valeur oza mbwa te me oza mwasi oyo nzambe akelaki yo alokoti yo alongoli yo na mopanzi ya mobali autaki na mabele me yo outi na mopanzi ya mobali oza mutu ya valeur oza mutu ya respect me tala bozoba oyo bandeko ebele bazosala oyo bandeko ya biso basi bazosala eza yango te nakomi presque na suka napamboli bamama na ngai ya Canada na Londres mama Gene mama Marie bamama ya Belgique bamama ya Amérique vraiment partout ici surtout bozwami bamama ya Germany na bosani bino te mama Lili bamama Manchester pe Londres émission on a dédié yango mpa na bino soki bozali kotambola na nyamu botia ordre na bavi na bino parce que mokili ezokende maleme meme Bible elobi ke rachetons le temps quand les jours sont mauvais to rachete baton na biso tolongo na kati ya badistraction tozongela nzambe kati na solo parce que nzambe aza fidèle message oyo révolutionné bino tozala basi oyo toza modèle soki mpo osalaka baémission ozala modèle kosala te mpo ozoluka mibali estce so ozosambela kati na solo nzambe akoki kopimela mobali nzambe akolongola mobali soki wapi mpo apesa yo me tala mpona kozanga koyeba bato mosusu baza lokola banyama bato mosusu bazotambola lokola bambwa baza na conscience te yango azomona ke naumeli sika nakosakosa boye epa na nzambe nyonso ezali oyo okoluka tuela soki oza fidèle na nzambe nzambe mpe ozala fidèle na yo me bato ebele fidélité eza te 2017 ozalaki les mêmes 2018 tokoti lisusu les mêmes yango ma soeur tala entourage no bacamarade bato nyonso oyo nyonso akoaproche omoni vi na ye eza nyamunyamu bwakisa ye na Facebook na connexion na whatsapp wapi bwakisa bango toza basi esinga toporte kolela mpo na mboka na biso tolela mpona bapaster bazongi nsima bandeko mosusu bazongi nsima me bino kaka bokota na bafacebook na bamedia batelefone makambo ezanga ntina surtout mpe toza na poto bato baopesa bino valeur me bato ebele oyo biso elobaka bakraka moto ozoyoke sur la parfum me moto ezosala lisusu te si akraka non poto eza opportunité bato ebele bateki mapango bazwi opportunité ya koya poto te me biso tozwi grâce wana koya poto maseur oza na poto oza wapi eza ngolu eza grâce me mimonake wi eza grâce yeba koexploite grâce wana na n'importe quoi te na badeso non rachetons le temps ozo perdre temps na yo 20 ans nga nake na Congo awa naye kotala makambo sume non yango na ifo tozongaka mpe na mboka na biso totala ekorevolutionne ekoréveille lisusu mutu na yo parce que toya libela te omona mwasi mosusu tozaka na makambo ya bozoba makambo ya pambapamba oza na po toza moto ya valeur nzambe asali yo no ngolu wana
oza na Canada, oza na Paris, oza wapi, mais tala makambo ozosala ata mbwa kosala yango te. Donc kanisa maniola etake mwasi moto ya valeur etake mama oyo azali koéduquer toute une nation. Zonga na place na yo, zala na place na yo pona koaider communauté future génération bana na biso oyo baza perdu lelo na gauche na nord na sud eza rôle na nga na yo